na kokokisa elaka oyo napesaki na tata na yo David mpo na yo nakotika Israele ekolo na ngai ata moke te nakoya kofanda na ndako oyo na kati ya ba-Israelite na komba tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Tobondela na komba tata mwana molimo santo. Papa ntango okoki kosi kotanga mokanda na yo kolimbola ezali zamba monene yo nzambe kotisa biso na nzela mpo te mayema koloba bakobima na monoko na ngai ezala ya yo eza ya bopeto eza ya bosembo mpo te matita kitoko yango te elesaka epesaki esengo na baoyo baleli kolia yango tomboma kitoko. Papa tika te eza ebotama kitoko oyo na koteya etoya ngai na bandeko na ngai toali elongo bakoma tata mwana mpe tata molimo santo. Amen. Na kombo ya tata mwana mpe tata molimo santo tobandaki kotanga na psaume David 99 de 1 à 9. Psaume ezali banzembo. Ntango nyonso nzembo ezalaka na message nango toyebi yango biso banso toza kovivre mpe réalité ya likambo oyo. Ntango moto aza koyeba nzembo oyebi te nzembo oyo elakisi mawa elakisi esengo. Roi David ayembaka banzembo e bapesi yango nyonso na motu na ye 150 lokola ayembaka ya koleka ya mingi yango na bapesaka batiaka na motu na ye. Donc ye nde abima likolo ya banzembo ya oyo ezali na Bible oyo toza kotanga. Toyebi ke eza na banote te kasi ekomama mpe kokomama po bayembaka yango e yango etikala mpo na biso référence ntango toza tokutani toza koyemba ntango tokutani mpona kosanza tata nzambe tobandaka na banzembo tobanda kokumisa nzambe e toluka na kati ya mokanda oyo nzembo nini oyo ebongi na biso mpo toyemba to totanga mpo toyebi koyemba yango te. Kasi le plus important ezali bamessage oyo ezali na kati. Lelo tozwi Psaume 99 totangaki na moto ya mokanda ke nzambe azali mokonzi. Makambo ezali awa na Psaume oyo ezali ndenge tosia koloba moto soko ozali sire na likambo ozali kosala to okanisi bolamu oyo basaleli yo. Mbala elekaki tolobelaki likambo moko ya motuya Pierre na Jean balengaki te babangaki te mpo makambo wana koloba kotemoinelaki ya sire balobi ke soko na biso toboya Yesu antuka boboma na bino soko koboma na biso na nkolo Yesu toza na ye pansalo mokaba maye oyo asalaki mpa na biso oyo tomoni oyo tovivre antuka soko ye na lokuta na yo ekoleka te biso ndenge tozalapaki nda ye tokotosa tokolakisa na bato na mokili monene na nkolo Yesu yango esalamaka ntango batelemisaka ebosono liboso ya ndako ya tata nzambe baya banda kosenga mbongo to lisalisi kasi balobi te telema na nkombo na Yesu yango epesaka etumba epesaka problème epai ya banganga nzambe minene bakonzi minene balobi ke moto toyebisi akufa azali kaka kozali kokanisa ete sikoyo. Lelo tokoti tozali kolobela ndenge roi David asali message na ye awa. Différence ezali sikoyo awa nde ezalaki maloba te inspira ye na nzembo. Makambo ezali awa ayembaki yango koyemba. Bana classe toyebi mingi tozala bana classe ezalaki soki likambo kitoko sepelisi otali tonosa bapoésie
likambo za kotumisa likambo esepele pesa yesengo osali yango poème pote ozola kisamunene ya likambo wana awa David asali pe même chose bayebi te po akoma mokonzi bana Israel balikaki na betapa ndenge na ndenge ti akomaki mokonzi kasi balongaki doka balongaki yango naza kopesa témoignage ya monene na nzembo alobi ke Yawe azali mokonzi bato nyonso ya mokili bazali kolenga bazalaki na mibeko o batosaki mibeko balongaki e tokokoba mpe ntango na mateya na biso ntina ya mibeko tokokoma ntina sanduku ya mibeko lokola batosaki balandaki ozema ndako kosenga bango bazalaki balekaki betape ya pasi ya ndenge na ndenge basesukaki balongaki ata bakotaki mingi te ma bakotaki na mboka bakomaki na mboka elaka roi David asali référence oyo mpo na monene ya likambo oyo ezalaki kosalama na mboka ya Israel na Silo. Soki toke na site na biso ya l'église Kimbangisa paroisse Stuttgart totia teme oyo na kati sanduku ya mibeko nayebi te soki tozali kotala yango soki totangaka yango sanduku ya mibeko ezalaki na kati ya bana Israel ekomaki ntina Silo bana elitu banda kobatela yango kasi ezalaki na babengaka ngo ezalaki eloko moko to sanduku ezalaki na eloko moko ya kobongama na mofiniki nango na ndenge ezali donc ezalaki esika sanduku ezalaki esika moko ya saint esika moko ya eleki bosantu na bisika nyonso tu ntango boke na pai sanduku mobeko ezali boleli bopesi makambo mpati ta nzambe makambo nyonso bozali nango ekopesa solution tomonaka na nkamba kotana na nkamba ndenge ozali olingi kende na yo basoda tomona alati basapato mopaye alati sapato kasi mpo akoma pai ye moko azali mpa bamvola bazali basapato etikala mpo ezali le lieu saint le plus saint esika ya bosantu eleki bosantu na kati ya mboka na biso nkamba Yerusalemu bango bazalaki ndenge wana kasi yango nde ezalaki na kati ya ndako ya na kapo ndako ya kapo ezalaki ndako ya nzambe te oyo batonga nanu te epai bazalaki so bakei soki opusani epai wana opesi nyonso tu nyonso osengi mpa nzambe na solo nzambe akolongisa yo e roi David azalaki moko asalaki monene asalaki ya mingi ya koleka mpona te likambo wana ezwa nzela ti ekomaki na Yerusalemi yango wana roi David aye kopesa reconnaissance na likambo oyo oyo nzambe asali mpo na biso alobi ke kiti na ye ezali na likolo ya basheribe donc na sanduku wana ezalaki banda komona yango evandeli ya tata nzambe abanda kofanda wana soki okei na likolo na okei kuna osambeli nzambe akopesa nyonso oyo ezali akopesa makasi akopesa victoire na bakambo to boza kosenga yango na basali asali nzembo oyo ayebaki nzembo oyo kolakisa monene ya nzambe banene bandeki ntina suka alobi ata awa otya bolamu mpe bosembo na Israeli bokomisa Yawe nzambe na biso bofukama na se ya makolo na ye ya solo azali nzambe ya bosantu mpo mayaba na kosalela bango ezalaki kolekela bango yango na conseil apesi bokomisa Yawe nzambe na biso bofukama liboso ya ngomba na ye ya bosantu pamba te Yawe azali nzambe na biso azali nzambe ya bosantu
nyonso bokosenga na ye nyonso koloba na ye nzambe akosala biso kasi apesaka bango condition soki boza kolanda yango soki otosi ngai nyonso tina kopesa bino kasi soki obebisi ate etoko bokozwa yango. Tolobi ya kala tolobi mpe ya sika tozali inspire na nzembo oyo epesameli biso na mokolo lelo. Toyebake depuis likambo na ezonga mpa na biso tomona ntango nyonso papa simoti moko tianga lisoka lii koloba yangalala wale biso tabie kiese mpoka kiese po kiese esengo te esengo te esengo sai mpona nayebi te ye azali tozali eloko moko toza kosala aza kopesa biso oyo tozali kosenga mpa na ye yango na biso tozalaka mpe na esengo mpona likambo tozali nango nzambe na biso azali ya bomoi ya kokufa te. Nzembo moko dirija ayembaka ezali kimia oyo tozali koluka ezali mpa nangaki mbangu mama dirigante ya dirigant okokopesa so nzembo oyo kimia oyo tozali koluka ezali na ngai kimbangu mpo ye moto apesaka nyonso mpo na biso soki osengi mpa na ye ye apesaka ya biso yango mikro yango Kimioyo mojandi koluka ezali na ngai kimbangu masoyo pojali na yango osa ite kimioyo mojandi koluka ezali na ngai kimbangu masoyo pojali na yango osa ezali se Mama
kosepela tango ekoki esengo ezali na libota ezali na nzambe na bambeloko mabota makoya epai na yo moibola kisa nzambe na yo esengo ezali na libota ezali na nzambe na bambeloko Merci Maman Dirigeant. Esengo ezali libota bazana nzambe na bango tozana nzambe na biso tozala na esengo aza kosala biso manso tozana yango posa bato bakoluka nzambe na bino azali wapi yo moto okolakisa ye okolakisa ye mpo ozali na sili makambo nzambe na aza kosala oza sili ke nzambe na azosala oyo oza kosenga ye mpo ndenge alobaki awa oya kosanga na solo na kosalisa ye me soko obebisi kape na pesi etumbu tosengaka mpa nzambe na biso tozalaka fiere papa wana alobaka yangalala wale biso tabie sai mpoka sai ko kesi mpoke tozalaka na bakiese wana ntango nyonso tu yango na ata moko na sofa kosa mpe poeme na yo mpo na papa molimo santu nzambe na biso ya bomoi ya kimia nyonso wana ezali mpona kokumisa nzambe na biso tozalaka na esengo mpo toza na nzambe na biso na kati na biso bana israele bakumisaka nzambe na bango kaka sanduku ya mibeko so bakei koyo bakokolela nzambe alobi nazali wana nafandi likolo ya sanduku wana biso na nkamba tozali na nyonso complet tolobi okota ya mozole ezali na mpote esika te ntango oza kolela okei kuna nzambe akoyoka yo okaka na nsima ya mozole oleli nzambe akoyoka yo oke kozwa na mai ya nsima okozonga omoni différence na nzoto na yo ntango oza na elikya oyebi te nzambe aza kosalisa yo lelo tokomi na baaéroport tokomi na biloko surtout nzambe aza kobongisa bacondition surtout mpo mokili mobimba koya mpa na yo mikolo euti koleka tomonaki tata oministre akendeki kuna alobi nzela ezali mpasi kasi soko ye awa esengo ebandi namoni mokili mosusu bakonzi mosusu mpe bazali koya ya ndenge na ndenge soko aye alobi nandimaki te nakokuta makambo naza komona pai na bino nzambe azali awa tozali kolanda papa simoki bango kyanga nazolobake biso tokoloba lisusu te oyo baza koya bango baza kosala batémoignage ezalaka esengo so basala témoignage ya kitoko tozalaka fier na mokumba toza nango toasime baresponsabilité na biso komo bakimbangiste ntango moto aye atali alobi ye yo kimbangisa solo kondi tondima bakimbangisa ya kopi te soko bimi koba neti ye azali kopi original te nzambe alingi tozala baoriginal donc ntango toza koya tokorepresente papa simoki maokangani ntango osali moto libondeli moto wana biki nakondima na abi yo oza kimbangisi esalanga libondeli mpo amoni tolatisami na nguya ya molimo santu ozali spécial na mokili oyo tozwi baka mingi tomoni deja kaka na mboka oyo tofandi awa na Stuttgart namoni bamama mingi namona bamama mingi bazana bato bapantalon mano surtout kaka akomona barobe alataki tama ekoti ezanga na motu te balandaka biso bayebi te tozana eloko ya motuya oyo biso tolandaka yango na bazoma tona lokolo na bango peut-être ezali yango mpenza ya solo tata mama toza baresponsabilité na biso
Nzambe ya solo azali na biso, azali na kamba bango basatu bafandi kuna. Donc nkamba evangeli ya tata Nzambe kolesa ta molimo santo epai nyonso etondi kuna. Toleki na mibeko, na mibeko tozwaki na exode, tolobaka ntango so ntina ya mibeko. Mibeko ezali kobima, so kobima ezalaki kokota, ezalaki bana Israeli ya solo. Nzambe alaka bango bakende nakoka bango bakende bowumbu na mboka bapaya. Ntango Nzambe soki alaki likambo yango esalamaka, yango bana ya Israeli bakotaka na mboka ya bowumbu. Kasi Nzambe na mawape bolingo na ye apres 30 ans abimisaki bango na mboka bowumbu. Pote ndenge alakaki bango bakobima kati bakota 400 ans. Na 30 ans bakopelaki Moïse esali 430 ans. Na mibeko tokona so mosika te, tokoloba kaka mobeko moko kokumisa banzambe mosusu te kobele ngai. Tata mama likambo oyo ezali ya monene mpo Nzambe alingi azali Nzambe ya zuwa. Okokoservi bamaître mibale te na mokili, kosala kaka Nzambe moko. Soki ozali mibale, Nzambe ayebi position na yo te. Nzambe alinga moto alinganaka te, kolinganalingana. Oyebi soki ozali na gauche, position na droite. Namekana na gauche esimbi me natie kombo ya Nzambe liboso. Toza komona yango mingi alemi liboso, aza kosala makambo oyo ozomona te ezali ya mystère, kasi atie kombo ya Nzambe liboso. Alors kasi ali na makambo nde mosusu oyo aza kolanda, banzambe aza kolanda biso, baza kokebisa biso toyoki na psaume, tolanda banzambe mosusu, tosaka Nzambe oyo toza na ye po azali Nzambe azuwa. Na kotanga mwa extrême moko ntango bate yo mayele, totama na mayele na yo. Le 16 janvier 2001, papa ya lungana ekangani Salomon akende kotia libanga liboso na mboka ya Kendolo kote totonga bandako oyo ya bapaya. Baaméricain bakoya bakokomela kuna mpe bapaya ndenge na ndenge. Abondelaka mpe asilaka discours moko alobaka malakwa na maloba na alobaka na kolobaka mwa extrait oyo aza kokebisa biso. Alobi na biso boye mpo basali yango traduction na Lingala. Boyeba ete ndenge tozali awa, bato ya mateya ya malamu bazali moke, bato ya mateya ya mabe bazali mingi. Kasi soki bapesi yo mayele, esengi omezala na oyo ya yo po ete oyeba komibatela oyo bazali koteya yo. Maloba papa Kolo Yesu, papa ya lungana kangani Salomon, na kati na biso to na bisika tozokokende, soki moto ayeli masolo eza na nzela te, yo okutama na mayele na yo. Ayeli banzambe ya lokuta, yo olakisa Nzambe ya solo. Des fois nango toza nango tomona soni ya koloba koma pasi bakimbango te, nazali kimbangiste te, tolakisa mokinde kimbango azali nani. Yango na tata mama nga na yedo kusene mokumba wana toyebaka ete Nzambe azali Nzambe ya zuwa, alingaka banzambe mosusu liboso na biso te. Etango toya kotambola toyebaka te soki tozali na nsima Nzambe tolanda Nzambe. Toyebi bana ya Israele, etango Moïse akendeki na ngomba, baponaka bango oyo balingi kolanda Moïse baleka na ngambo oyo balingi te batika na Nzambe yango ya ngombe, bato oyo bosali batika na ngambo mosusu. Toyeba conséquence ezwamaki yana toteyamaka ntango nyonso tu mpo te tozwa mayele, toyeba te ya solo Nzambe na biso azali, to tosake tolanda oyo aza kosenga biso. Toleki na 2 Samuel 7, de 1 à 5. Samuel azali nani?
Samuel, tu as vu l'histoire de papa et de Cana. Azara n'a pas signé balai. Maman Anna, na maman Penina. Maman Penina, Azara Kogota. Maman Anna, Abadai Kogota te. Et maman Penina, Abadai Kotiolaye, Kosekaye. Kasi, le cas Abadai na silo, Abadai Kosala la maman Deli. Maman Anna, Akeleke na silo. Apotelaki na se ya motema bato bayoka losambo na ye te ntango mosusu lilobo ndino ya sekre tiango na motema na yo apomela na se ya motema lero azongaki alobi na nzambe soki naboti mwana mobali mwana na aozala mosali na ye na kopesa yo kado epai na yo nzambe ayokaki losambo na ye ekumelaki te mama Ana azwaki mokumba Samuel abotami. Samuel abotami. Lokola prometaki tata Nzambe lero ka alobi mwana mabe akotiki na Shilo. Mwana yeye. Samuel akomaki nganga Nzambe monene. Abokami nango akoli mpona na Shilo likambo tata Nzambe ti akomaki mokonzi monene akomaki prophète akomaki pasteur akomaki juge. Ye nde mutafungolaka l'école ya liboso école biblique ya liboso pour former banganga Nzambe ye moto ya liboso tala makambo tata Nzambe asalaki na Samuel kasi lelo tokolobela masolo oyo etali roi David totiti kotanga awa te roi David azalaki na susi po ete ye aza na ndako ya kitoko oyo peze ya mokonzi kasi susi na ezalaki epai sanduku ya mobeko ezali na ndako ya kapo kasi ya kapo aza pai bato lofuka mapata tanzania mpa nini ekomaki susi mpa na ye me nde nini likambo oyo kasi azobaki na prophète Nathan tala likambo naza nango susi naza nango nalingi natonga ndako ya Nzambe mpo sanduku ya mibeko ekota kuna me nasala nini prophète Nathan alobi yo ozali bradra ya tata Nzambe yosala na ndenge elingi kasi Nzambe eloko asala makambo na ye aye kosala na butu alakisi na prophète Nathan ke loba na roi David ezali ye te moto akotonga ndako wana ezali nde mwana na ye moto akotonga yango Salomon ye te mwana ye moto akotonga ndako wana etongisi mokonzi ye abongamaki na makambo nyonso abongisaki materiel nyonso mpo ndako etongama kasi apesamaki chance wana te abengisaki bambuta moto banso alakisaki bango tala na nini atonga ndako ya Nzambe kasi basala nini bamosusu basalaki batinsani bakangisaki biloko nyonso tu malheureusement Nzambe alobaki ezali programme na yo te okosala yango te okotonga ndako wana te sanduku ya mibeko na libanda na ndako ya kapo ye na ndako ya kimokonzi Nzambe na libanda tala likambo toza nango lelo to mozinda likambo tokolobela lelo tokodevelope yango na suka toleki mpona kosiesa lisolo oyo toleki na conclusion oyo ya masolo na biso mokolo ya lelo oyo ezali na 1 roi 6 de 11 à 13 dans 1 roi 6 de 11 à 13 mokanda oyo ya baroi bayebi te nani mpenza komaka yango
Mais les Juifs, les Israélites, ils vont supposer que c'est Nathan. Oui, elle a gagné en contact, Nathan Zambé, il y a un qui est pas solo mingo et tali chantou ka bomoi. Parce que supposer la ligne ka komaki on me kana o ils ont de blessure makamu mingi, ils ont plus besoin d'avertissement. Na bandimi. Na ba oyo batosha ka kondimela, to ba dimela maloba Nzambe te. Zako kebisa ke Nzambe soki asiliki apesaka etumbu ya mabe. Yango ezali l'essentiel za mokanda ya roi. Mais le autre olobela moto oyo azali na programme ya tata Nzambe ezalaki le roi Salomon. Tobi David ntango ali kokufa afandisi banganga Nzambe surtout afandisi bana na to wana pouvoir epesami na roi Salomon. Et ekomami boye Yahweh alobi na Salomon boye mpona ndako oyo ozali kotonga soki olandi mibeko na ngai obateli batoli na ngai otosi mitindo na ngai bongo nde nakokokisa elaka oyo napesaka na tata na yo David mpo na yo nakotika Israele ekolo na ngai ata moke te nakoya kofanda na ndako oyo na kati ya baisraélite. Masolo ezali awa tata Nzambe asepelaki ntango roi Salomon abali mosala kotonga ndako na ye alobi soki oreusir yango 100%. Réussite ezali mai nalaki tata na yo okomona yango mpo Nzambe alobaki na ye ke soki otosi soki olandi ngai lipota na yo kozatusinza bokonzi. Et nous avons remplacé votre famille, moi, nous avons remplacé. Et moi, nous avons 30%. Parce que ce que aussi, la foi est aussi ngaï. Oh, nous avons fait ça. Et ça qui est pour le roi David, par roi Salomon, dengue, bah, nous avons commandé pour y aller. Il y a oh, kota sandu pour y aller. Saba homoi ezwaki esika elongwaki na ndako ya kapo ekendeki na bisika ezali ekembo ekomaki na mboka Yerusalemi epai batongaki ndako nango. Histoire etikali so toke na bandako na biso tokotanga na bachapitre oyo na Exode 25:10 tokomona mpe na site na Hébreu 9:4 na Jérémie 3:16 na 1 Chronique 15:29 mwa développement malamu ya kitoko esalamaka na kati makambo mingi tomona na site totangaka ngo tomonaka makambo ezali mpo na kati malgré eza na lingala mais soko comprendre lokomo tayi lingala explike yo. Tolobi masolo oyo na tina ete tozwi yango référence ntango dernièrement tata mokonzi akuli yambaki ministre belge na mboka kamba Yerusalemi ya sika na ntango ya basalutation nzembo moko ebanda koyima makala yango wana bachangeaki te ezala délégation yaki na ministre ezala ye mo ministre bokotan bokoyamba mokili mobimba kolo Yesu akokangisaki na esika moko bokosa na likambo oyo te sino atambola makanda mamo oyiso kuno yonza kesa kalufilaka nako na yango nalobaki inauguration ya papa Fumambanza yalima na kane kala Salomon ye toyebi que avant akufa 2 jours avant akufa akende sur visiter Kendolo alobi
akaboli Angola, Congo Brazza, Congo Kinshasa, botonga Yerusalemi. Mokili mobimba ko yako kumisa yako nukuzwa mibeko awa na kamba po Nzambe azali awa. Tobonga mapote batu bakoyaba ya kozala awa. Tokosalisa bango wapi, tokolesa bango wapi. Po likambo ya motuya ezali awa. Programme ya Tata Nzambe ekoma pa na biso. Ezali pa na biso totonga Yerusalemi. Papa Simon Dumanga na la vie, nous en arrêtons à 10 ans. Pourquoi c'est la vie ceci là? Tout on a eu ce dernier. Ma somazali a un amboka ya kamba. Yangwana tata mama. Di kamba motu eton tolobela, toto il kolobela, ezali programme Tata Nzambe. Tous en esengo tango ozali na programme ya Tata Nzambe tala roi David posa ezalaki atonga Nzambe ndako na ye atia sanduku ya bomoi ya mibeko pardon na kati kasi Nzambe ali yo te mwana na yo biso Nzambe Tata Molimo asali bino boya totonga Yerusalemi ya sika yana baoyeba kiese pa kiese po kiese esengo te ali esengo pa na biso tozala na esengo soki Nzambe apesi yo akoti na programme na ye abieta na bapilipili boza koteka ata makala boza koteka boya totonga Yerusalemi kasi tala moto azalaki na bamoye nyonso tiatie aprepare nyonso tu Nzambe ali yo te yango na tata mama tango esili kokoka tozali na chance monene tokutami basantene misato papa e batata na biso papa kisolokele papa ya lingana papa ya ngenda kotima e bapesi biso chance to ali boya totonga Yerusalemi na biso esika bana nanga boza na programme Tata Nzambe biso toyeba te Nzambe soki apesi biso confiance ezalaka esengo na ndako soki ata na mosala so mokonzi no apesi yo confiance ozala fier mpo mokonzi apesi yo confiance mais soki akipaka yo te ozala na esengo te me akipaka nga te linganga te likambo nini asala ye ata na ndako mpe soki bapesaka confiance ozala na esengo makasi bapesi biso confiance sanduku ya bomoi totonga ya temple ya Tata Nzambe ya sosi totonga mais tozali na misala ebele eza kozela biso tozali kokutana na misere nini ekokota na misere histoire ezali molai oyo kibandisi papa simaki mango atelemisa bakoka azalaki na bakangaki bachaine bakutisaki na tono ekozala na libanda ezali na libanda ti mokolo ya lelo tokokotisa ngo na ndako mokolo nini ezali na ndako ya kapo sikoyo tokotisa na ndako oyo motisoka elebi ezali awa pokoko na biso yango wana toyeba mikumbani tozali nango tosisi boye na komba Tata Molimo Santo amen totema tobondela sedeto dina mazulu bika ikumbwako ya jikiswa bika kifumu kyako kiza bika mizolo yako ya bangaroso batoto mosomo na zolo yakwetu kalumbe tupana kalumbo tupane lumbo eki jiyamla fuka zetu bosa tuyamla watu widi mfuka kutwana ni mbuku monoko kasitana mkuu wambi kadi kia kintinu yebole ya mkembo kia mbu yangu mkumbase ya mwane mwanda hela amen tosengi nzembo ya bato banso Lisusu te
So haben wir angefangen in Psalm 99, 1-9, Exodus 20, 1-17 und im 2. Samuel 7, 1-5 und in der 1. Könige 6, von 11-13. Wir haben gehört, dass die Psalmenlieder sind mit Botschaften und der gegebenen Umständen. Sie werden nach dem David benannt, weil er die Mehrheit der 150 Psalmenlieder inspiriert bekommen bzw. geschrieben hat. Den heutigen Psalm, den wir ausgewählt haben, ist eine Referenz, um den Herrn zu loben. Es ist wurde verfasst von einem, dessen Existenz Gottes sehr deutlich bewusst ist, so wie auch bei uns heute Humanisten. Wir bekennen unser Glauben und stehen fest dahinter. In diesem Lied verkündigt David die Macht Gottes, denn zu dieser Zeit, in der er das Lied geschrieben hat, haben die Israeliten die schwere und harte Zeit überwältigt. So hat er die Ereignisse samt den Umständen in dem Psalm niedergeschrieben. Er fordert uns darauf auf, den Herrn anzubeten. Er verkündet uns ebenfalls, dass der Herr auf dem Berg regiert. Wir sollten ihn aufrichtig und wahrhaftig anbeten, so wird er uns mit seiner Gerechtigkeit entgegenkommen. Dann wurde das Lied Kimyoyo Bozali Goluka Ezali Nanga Ibangu gesungen. Und im Großen und Ganzen heißt es, dass glücklich diejenigen sind, die Gott nahe sein dürfen und in denen Gott lebt. So sollten wir darauf stolz sein, Humanisten zu sein und wahrhaftig und nicht nur bloß Humanisten nennen, sondern auch unsere Vorbildfunktion erweisen. Wir wissen auch, wohin wir müssen, um das zu bekommen, was wir benötigen. Das heißt, in Gamba, im Musule, in Maya Simon etc. Das sind unsere Geheimnisse. Dann ging es weiter in 2. Mose 20, von 20, 1-17. Wir kennen die Vorgeschichte der Israeliten. Es war mehr oder weniger der Fluch und die Strafe der Nachkommen Abrahams, der 430 Jahre anhielt. Den heutigen Vers, den wir uns heute genau betrachtet haben, ist: Du sollst außer mir keinen anderen Götter verehren. So verlangt Gott strikte Klarheit von uns, den Gläubigen. Wir sollten nicht variieren, beziehungsweise keine verschiedene Positionen aufweisen, sondern wahrhaftig ihm folgen. Da haben wir auch eine kurze Geschichte gehört von Papa Jangenda. So hat er gesagt, wisset, unter uns gibt es wenig gute Prediger und viele weniger gute. So sollten wir die Begabung haben, weise zu handeln und dem zu folgen, das richtig ist. Zum Samuel, wir haben seine Vorgeschichte gehört, und zwar ist er Sohn einer Frau, die vorher unfruchtbar war. Doch als sie Gott darauf anbetete und ein Kind forderte, bekam sie es und unter der Bedingung, dass ihr Kind Gottesdiener sein wird. So ist dies auch wieder als Samuel und seiner Lebensgeschichte zu überspiegeln. Er wuchs unter Gottes Worte auf, so wurde er Prophet, Pastor und Richter und war einer der die erste Institut für Prediger eröffnete. Doch die Geschichte in dem Buch Samuel, das wir gelesen haben, handelt hier nicht nur von Samuel, sondern auch von seinem Vater. Denn er hatte großen Kummer, denn er konnte friedlich in seinem Palast wohnen. Und so sprach er, so wie wir in der Geschichte gelesen haben, zu Nathan und zu dem Propheten Nathan. Dieser ermutigte ihn, das zu tun, was immer er wollte. Doch in der Nacht darauf ließ er von Gott die Nachricht, beziehungsweise die Botschaft, zu Samuel zu gehen, zu David zu gehen, um ihm aufzuklären, dass er nicht dafür bestimmt war, das Gotteshaus für Gott zu erbauen. So haben wir die Fortsetzung in Könige gelesen.
Auserwählt wurde von Gott nicht der Vater, also David, sondern der Sohn Samuel. Er sagt zu Gott, dass er so zu leben hat, wie es ihm gefällt. Er sagt ebenfalls, wenn er sein Gesetz befolgt und jedes einzelne beachtet, so wird er sein Versprechen einlösen, das er vorher seinem Vater gegeben hatte. Das Versprechen war, dass Gott mitten unter den Israeliten in diesem Tempel wohnen wird und sein Volk niemals verlassen wird. Mit anderen Worten, dass die Herrschaft auf ewig bei ihm oder auf ihrer Seite sein wird. So haben wir auch andere Bücher bekommen, in der wir lesen können, im 2. Mose 27,10, Hebräer 9,4, Jeremias 3,16 und 1. Chroniker 15,29. Da haben wir nochmal bekommen einen kleinen Ausschnitt aus den Worten von Jakudanas vor seinem Tod. So hat er gesagt, er baut das neue Jerusalem und alles wird euch gegeben werden. Doch nun ist für uns die Zeit gekommen, unsere Mission, unserer Aufgabe nachzugehen. Und als letztes haben wir gehört, dass das Vertrauen Gottes für uns nicht nur der Stolz, sondern auch die Chance ist, seinen Segen zu bekommen. So sollten wir alle Mutes, unser ganzes Hab und Gut zusammentun und Gamba, das neue Jerusalem, erbauen. Das war, was wir gehört haben, namens Gottes und sein Geist. Imbangismoye, Oye, Imbangismoye, oye, Imbangismoye, oye, espoir du monde, Église universelle. Papa Simon Kananoye, Oye, Papa Simon Kananoye, oye, Papa Simon Kananoye, oye, Papa Simon Kimbangu Tiangani, Mwana Mfela, Wasola, Walembisola, Kaka e Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka, Yani Kaka e Yama, Walembiso, Eve Tokedo, Tozana Nzambe na biso, Kambaoye, Oye, Kambaoye, Oye, Kambaoye, Oye, Yerusalemu Jampa, Ikundanga, Tata Nzambi, Fumu Yesu, Yedata Mwanda Velela. Etulenda kwetu seva. La solo ezali mokolo ya kitoko moko na eyenga bien ke malili ezali libanda me soda ata malili ezali so babi etumba abundima kokende etumba po ete biso tokipesa nzoto mpe molimo mpona papa simon kimbangu kiangani olapanda ye mpe tokosalela ye ezala na ntango na bisembo na pasi tolobi ete nsima na tata molimo mosanda nde moto atei biso lelo ezali révérend bandomesa nde ye abandima te ya maye na psaume number 9 ebandi abandi na nzela ya liboso kino na ya 9e mpe exode 20 de 1 à 17 nde alekanaki na 10 Samuel 7 de 1 à 5 1 roi 6 11 ino na 13e verset nde mpona bakomunike na biso toza na bakomunike mingi te le dimanche culte ndenge toyebeli ezali na sale oyo ya moke kuna nde tokokutana na salon mosusu nde toyebi ete tokomaka na 12 heures ete bandaka na 13 heures me biso tokomaka na 12 heures
été papa, pasteur responsable, révérend du papa, tellement du Sobanamateur. Le chauffage est un peu minimal, malgré les années. Nous allons s'adapter quand même à la condition. Nkamba oye! Nkamba oye! Nkamba oye! Oye, oye, oye! Yense milapa, dikunanga, tata nzambi, fumu isu, yedaka manavera. Papa Simoki Mbaoukiamani oye! Oye! Papa Simoki Mbaoukiamani oye! Oye! Papa Simoki Mbaoukiamani oye! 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 Papa Simoki Mbaoukiamani Mwanda Vega Wasola Wale Misola Kaka Ekaka Yani Kaka Yani Kaka Beto. Tous les lacs servants. Na combat tata moi na tata Molimo Santo nzambe na biso kumisa ma papa tango to sala commentaire na mai oya yo. Papa ya kosunga biso to tanga ba service instrument à travers biso yolobaka na biso. Nyonso yo loba ya ko bikisa biso pe bikisa bato nyonso bala biso na sima. Kimia na yo, pe présence na yo, to seigneur à la na biso na continuité à programme, na papa tata moi na mon centre. Amen. Ndenge zali mo seigneur to seigneur la bankokolo, bana nkoli. Elongo na basemeki to telema po ite to pesa na mpoto. Skutoye! To pesa bandeko bamoni pasi ya lingomba mbote ya esengo na komba tata moi na pe tata Molimo Santo. Na komba tata ya mwana Molimo Santo. Merci Tovana, qui sont à Kanti, commis 16h10. Dimanche prochain, ils sont venus sur le Koutamine à Salle Yamouké. Et si car eux, tous à la Rakuna. Namatei, tata maman, Nakadisi, Toyoki, papa pasteur a Tei Biso. Oyo, Batei Biso, Namukola Lelo, rien que l'Ikanisika, Oyo, Roi David, Azwaki. Pour la salle de la tata temple, malgré et ça la guillette, mais à soi qui bénédiction. C'est totale continuité à l'histoire, on a tout le monde à un monde. Nous avons à bénir l'Ibotanaï, à Pamboli l'Ibotanaï, à l'Obi, yoke mutokotonge la ngainda, mwana la yo mutokotonge la ngainda. Kasi l'Ibotanaï mobimba, na pesi à mon bénédiction, rien que pour la likanisi à Pamba, à Sala Moussala et à Tatanzambe. Et na mukanda ya suka papa pasteur atangeli biso tangu mwana ya David Salomon asali musala toyebi oyo tata nzamba pesa ki tata nzamba tunaki Salomon olingi na pesa yo nini iye pe lokola azalaki sage asengaki kaka intelligence na sagesse toyebi chance oyo azwaki nzamba pesi ye musala tata mama ngana yo bazopesa biso musala Roi David likanisi pamba mais famille na ye ba bénir yango Salomon tango asali musala nzambe atuni na peso nini epuiso bato oyo bapesi musala
tozosalela yango ndenge nini? Est-ce que toza na esengo? Est-ce que tozocomprendre nini oyo tata Nzambe asalaka na moto oyo azokanisa asala likambo mpo na ye? Nayebi te tata mama soki tozocomprendre yango. Misala oyo biso tosalaka tata mama eza na bato ya mbongo mingi bayaka asala na ye, me Nzambe alobi te kaka bamama na ngai oyo batekaka bandunda makala banini bango bakosala mosala oyo. Mpo Nzambe ayebi ke soki akili bato wana basala mosala mapamboli nyonso bakei nango biso tokozwa eloko te. Me ya lingi biso tosala tata mama histoire oyo papa paster atangeli biso lelo. Roi David likanisi kaka asalela Nzambe ntambo. Nzambe alobi te yo te. Mais lokola kaka likanisi azwaki mapamboli oyo nasalaki mosala azwaki lisusu plus koleka. Ezali leson oyo ngana yo tozwi na mokolo lelo toprofite na yango. Ntango tata Nzambe azopesa biso mosala tozala na esengo mpo Nzambe mosala na ye apesaka yango na motu nyonso te. Toprofite na badon oyo Nzambe apesi biso de façon que tozala beni, bana na biso bazala beni, bana ya bana na biso bazala na bénédiction ya libela na libela. Nakanisi wana matei oyo papa paster apesi biso. Toleki na maloba ya papa nakanisi semaine mobimba bayo tolandaka tozolanda. Le 15 novembre ezalaki fête ya bana ya banganga Nzambe. Pour le 15 novembre ezalaka mokolo oyo papa Simon Kimbangu ya Likuta ayebisaka papa Daniel naki okokufa na liwa ya accident. Mokolo wana yango bapesa yango na bana ya banganga Nzambe. Donc na mboka Kamba fête ezalaki kuna. Mais na masolo na biso ya mardi ndenge tolobaka yango na maloba ya papa barapelaki biso lisolo ya bafourmi rouge na bafourmi noir. Nakanisi mingi toyebi lisolo wana po papa bazali koloba makambo yango kala te tokobanda komona yango. Me Nzambe arapelaka bato likambo pamba te soki bazorapele biso yango seke likambo ezali. Bafourmi noir bazoya na biloko bazalaki nango na monoko, bafourmi rouge babimi mpo bakotola bango biloko wana. Etango balingi bakotola biloko wana bitumbe bali, bafourmi rouge bake babengi baninga na bango, e bafourmi noir mpe bake babengi baninga na bango. E bitumba ya bafourmi noir babomi bafourmi rouge babotoli eloko oyo ezalaki ya bango moko bake nango bakoti na yango na ndako na bango. Tata mama nde batei biso bazoteya biso na mayele e biso mpe tokutama na mayele. Mwana moto bateyaka ye na masese me wana ezalaki lisese te, ezalaki histoire vrai. Me motuna kaka mpona nini na ntango oyo papa akomi korapele biso bahistoire wana nyonso. Mondimi ya kimbaliste biso tozalaka agite te. Toyebi makambo oyo ezoleka na mokili, tozomona tozoyoka. Me mpona nini papa azorapele biso bahistoire ya boye? Balobi moto na moto na mayele na ye. Papa azotinda biso chaque fois na barecherche, surtout biso bajeune toyeba kozala makasi na barecherche. Et papa lobelaki lisusu likambo ya motongi ndenge toyoki na mateya pamba te tokoyamba bapaya oyo bazowuta mokili na mokili. Ya souligner alobi nga na koloba lisusu te baoyo bazoya bango nde mutu bambanda koya koloba makambo ya molimo sambo. E biso bakolo likambo so tozokontinue kolala pongi tata mama biso mpe tokokota kaka na mutu oyo mokili eza nango lelo. Et pourtant biso makambo nyonso bazoyebisa biso en avance. Yango wana ezalaka bien surtout biso bajeune tozalaka na baréunion
tozalaka na bamayangani mpo todekortikaka makambo oyo ezolobama eza bamessage ya minene oyo ezolobama soki tozolala pongi tata mama biso moko tolingi tolala pongi na mokuse voilà oyo ezalaki ete tosala commentaire na mokolo lelo na nkombo ya tata mwana mpe tata molimo santo amen. Kombo na tata mwana molimo santo tika ete totonda maloba ya mbuta komisaka komona tata mwana